Esalaka mpasi en tout cas, esali bien te na niveau ya Koffi Olomide. Tala, tosakanaka na vie wana te mpona biso ya bacongolais, toyeba grandeur ya bamusicien te. Oyebi ke vie wana aza icône. Oyebi biso tobandi oclasse ye, totia na rang ya ba Youssou N'Dour, ba Alpha Blondy. Nayebi te soki nango mibunga, ozo comprendre par rapport ya game ya vie wana. En tout cas, bakoya komeme na niveau wana te. En tout cas, justice na biso. Soki kointerpeller, fallait bainterpeller calmement, secrètement, mpo mbongo basengaka bango ba 2500, nalobaki basengaka yango secrètement. Donc elobi te ke mpo soki na oya kokanga mpo moto adévoile ke bosengaka ba 2500, esengai te bayokange brutalement. Bongo balai basalaka nde basalaka makambo na secret quoi. Na oyo bango basali lokola ya kohumilie mpo abimisi peut-être vérité ya ba 2500 wana, oyo peut-être congolais moko te ayebi te ke non, musicien so abimisi nzembo na ye, fo afutela yango 2500 $. Oyo Koffi adévoile. Mpo na ngai, Koffi Olomide aza moto, il fallait nanu invitation aye, alobi oyo ayoki bino. S'il s'agit asalaki erreur, batia na cachot, eza problème te. Boye eza problème fa Koffi Olomide akota cachot, auta kokota prison Makala mpo asalaki erreur. Soki mpe asali erreur neti de ngai naomona erreur mpe Koffi asalaki wana te, ekomi grave kaka mpo adénonce, adénonce peut-être oyo biso toyebi te, oyo peut-être bakonzi soki mpe ya bacensure. Mpo na nga, kocensure yango, il faut balongola yango, baboma yango. Mpo na nga, censure, il faut balongola yango, baboma yango, mpo namonaka mpe eloko censure esalaka te. Bamusique ya baivoirien, banigérien, bacamerounais, ya baaméricain, tout consort ya monde entier eleka, esali vraiment bien te. Image na biso eza sali libanda partout. Tokoka Koffi Olomide, komona kolela ya Koffi Olomide, komona bapardon ya Koffi Olomide pa individu, peut-être soda moko boye aza eloko te, banda lelo ti lobi. Mais soki raison eza mpona mambo ya babêtise wana, même nzembo ezalaki, ifalaki ezala censuré, fallait pas kokanga ye bongo na ndenge ya humiliation bongo wana. Nde wana nde te. Esala bien te, esala vraiment bien te, arrestation ya Koffi. Malgré eza nango mpasi mpona bato nyonso, bato baotala kaka Koffi ndenge azali icône. Koffi ayeba banzembo bien, mais batala mpe mabe nano ya Koffi mpe asalaka na mboka oyo. Mpona nini ka ezalaka kaka Koffi? Ata babiki manga yango ya kotela, babambaka moto, mpo wani ezalaka kaka ye? Mpo nini ezalaka Wera te? Mpo wani JB te? Base réservaka. Et puis oyo nga namoni, makambo yango elekaka epai ya Nati Lokole. Soki alingi alobela baautorité, elekaka na émission ya Nati Lokole. Pourquoi? Aza mokolo ya papa, oyebi kaka papa. Donc elongo na koloba na Mopao, en tout cas nayokaka banzembo ya vie mpe na fan na ye. Azonga mwa moke nsima, atika mwa badélire moke, ofaza na bamaîtrise ya babiloko mosusu. Via koli lelo oyo, bawera, bajibe baa lisusu mpe na bamonopole ya mambo ebele te. Baoyo baya babina file, bafabrigas, banani, fo balanda baexemple ya bavie wana. Ozo comprendre likambo ekozala be moto akoboma moto. Koffi Olomide, kanga ye motu, différence ni ezala te. Émission eza ya yo, ozo comprendre. Mais so tobi tozonga na ndenge ya normalité, bokangi bachanson, bosuspendre yango, eleka te. Eza 8 chanson. Na 8 chanson wana, esi bosuspendre, aleki na TV, babi towana état de droit. Ozo comprendre, aleki na TV, alobi opinion na ye. Ozo comprendre, toya na mboka oyo Congo, fo toloba bavérité mosusu. Ozomona mboka yango ezobonga te mpona biloko nini? Mpona vérité alobi ya ba 2500 baliaka. Nandimi te ta mosusu na bamboka lokwa oyo bapaix à son âme Bob Marley, bien ba Arafat oyo auti okufa oyo, nandimi te ke na mboka na bango na Côte d'Ivoire bakoya kozwa ye lokola mwa ntaba moko boye, ondie mwa motu moko boye oyo aza ta mosusu na kombo te. Donc esali vraiment mpasi, esali vraiment mpasi. Et puis ekitisi valeur ya musique ya mboka na biso. Donc musique oyo bango basalaka ekotisaka l'art fort na Nalobaki non, nga personnellement, image wana esepesi nga te déjà, parce que komona un artiste, un grand artiste lokola baKoffi Olomide, babato basepelisaka mboka, babinisaka mboka, donc fallait que bazwa image wana. Wana eza déjà kohumilie Koffi Olomide. Monatie botalelanga Kongo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette La Fleur d'Amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc, nulle part ailleurs. www.congotempérature.com Nous sommes information à temps réel. Biso nyonso tobina Congo Température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Congo eye na mopepe ya sika. Bienvenue à vous très chers amis du www.congotempératuretv.com qui sont de vous informer, de vous mettre au clair de l'actualité. Et voilà, c'est là notre raison pour laquelle nous sera toujours motivé, toujours mobile pour nous couper cette information, pour nous divertir, pour nous couper la source, pour nous bain et actualité puis information. Voilà la raison pour laquelle tokiti lelo awa sur terrain, tokomeka mpe kozwa ba vie ya bato ebele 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 par rapport ya actualité oyo eleki ya arrestation ya Koffi Olomide, Agbado aza artiste moko ya mboka na biso. Vous avez suivi les images, comment est-ce que l'artiste a été arrêté. Mais avant tout, avant tokota na masolo na biso, je dis un grand merci déjà na équipe technique mobimba ya Congo Température, un grand merci na prise de vue Shadrach Maraoula, toujours présent pour nous assister puis pour réaliser émission kitoko pour na bino. Un grand merci na Kenzo na régie finale, un grand merci déjà madame Rosette La Fleur d'Hambourg, pourquoi pas dire un grand merci na ba abonné na biso ya 4 en tout cas, Richie Kapinda R9, Igor Mitou et na Bosanti HK les barons depuis Hervé Kanga, Hervé Kanga HK les barons depuis Istanbul. Et un grand merci puis na maman Mirador Ngabou, présidente de l'association Mirador l'espoir fait vivre. Nde tolanda ki Koffi Olomide azalaki arrêté suite il y a ba propos na ye oyo atenaki lors d'une émission avec un concert na Tilo Kole, et ba propos wana pe e engageaki te bato ya censure et toyebaki te, c'était une question de deux poids deux mesures. Et voilà Koffi Olomide lelo azalaki victime ya arrestation. Il s'est dit arbitraire, il s'est dit victime, il y a humiliation. Et voilà pourquoi tout le monde peut tomber kotambusa pe et micro na biso to ba pe ba ba te ba imboka nde balobaka bato ba consommaka musique bango personnellement ba reposaka nini na Koffi Olomide. To kotambusa caméra na biso, to kotambusa pe micro na biso, toujours na complicité na Shadrach Marayula discours po boyeba ba vie ya bato ba consommaka Koffi Olomide ezalaki parce que bele balobaka no Koffi Olomide azalaka aimé te. To kotambusa micro baladin na bino na biso nde bokoyeba ko juger. En tout cas to kobombela côté to kokata eloko te, ba vie nyonso ya bato ba koloba to kosala ete ekomela bino. Voilà, restez toujours connectés puis branchés na 3W Congo Température TV, to balader micro. Bonjour. Ouais, bonjour, bonjour. Kombo na ndeko? Ça, ça table T20. Voilà, ça, ça table T20. Kombo na yo ki on a milieu médiatique. Voilà, aux hommes des médias. Il y a une zone avis na yo par rapport à l'arrestation ya monsieur Koffi Olomide. Bon, en fait, pour nga tona mona ki ba image wana wana ezalaki susu arrestation te. Wana ezalaki bayaki mpona kohumilier artiste. Vraiment moni ba Koffi Olomide baza ba n'importe qui te na mboka. Et puis baza bato bapesi bato ba vie ebele. Donc tant bino boye mpona kokanga ou bien baye kokanga ye mpo bafilme Koffi Olomide, bato bamonaka bakangi ye to baya kosala buzz to moto oyo wana afilmaki to ayaki mpo asala buzz. Au juste place wana sikoyo tokomprenaki ye te, ayaki kokanga Koffi Olomide to ayaki kosala buzz. Po juste tomoni so bakangaka moto, okangi moto ou soit oye na mandat d'amener, oye oprésente pa moto, soit soki aye bureau te, après 2 3 4 jours nde okoya okangela babuta te na bandenge bakokangela wana. Maintenant boye bosali moto mandat d'amener te, mbala moko boye justement boye okanga ye. Déjà mpena acte moko boye, ntango namonaki video wana na déploraki yango vraiment. En tout cas tosepela yango te. Moni baKoffi Olomide baza ka te mpo na Congo, même na baCôte d'Ivoire, même na baZimbabwe, même na baParis, même na baItalie, bayebi moto loka Koffi Olomide. Alors bavideo wana to je pense même pas que soki quelqu'un entre biso na biso na Kinshasa, en tout cas etambolaki de partout. Sikoyo ntango etamboli de partout bongo, eza déjà kohumilier artiste et puis na kati ya mboka na ye moko. Ok, voilà, ezalaki suite ya huit chansons na oyo ezalaki censuré na commission ya censure. Na otangela yango vite fait, ezalaki IPP, Élégance, Jour de joie, Ali, Alidor, Papa Mobimba, Papa Ngwasuma, La femme de quelqu'un. Yo personnellement te 20 ans olandaka ba huit chansons oyo eza censuré wana. Est-ce que eza na eloko moko reprocha Koffi Olomide, eza na baparole na ye par rapport ya huit chansons oyo bacensuré et puis lelo oyo esali ke Koffi Olomide ase retrouve na basituation oyo? Ah bon, en fait so mpona koreprocher, normalement déjà faut bango baza bato oyo so, donc il fallait basala baenquête avant nzembo ebima. Omoni bamaquette, c'est-à-dire avant mopao apublie banzembo to n'importe quel artiste avant publier nzembo wana, même na kati ya chaîne na YouTube na ye, même de partout, il faut bango bayaka basali nano enquête, bamoni bavérifie nzembo, c'est bon, après bayebisi artiste bimisango. Omoni déjà moto asali nzembo jour et nuit kola na bastudio, mbongo banzembo mpe peut-être asombi mpe, c'est-à-dire batravail wana, ntango moto asali déjà bongo, oui, bien que Baparole mosusu ezalaki mabe, mais soki otali en général ya bamusique mosusu ezalaka kutu libanda, ebetaka awa na Kinshasa, bayemba mpe ka malamu te, bayembaka ka mabe. En fait, ntango bango bamoni bongo, en bref, ezalaka ntango bango bamoni bongo, baza bato ya kobenga artiste, artiste basoli. Soki artiste azala na temps te, avocat na ye aye, basoli. Donc kokanga déjà banzembo ya motu bongo eza déjà, eza mpe perte, eza mpe perte. Otalaka Koffi Olomide wana, aza cope na ye, avivaka nango. C'est-à-dire, ntango nde bokangi nzembo bongo, wiki agafaki, asalaki mabe, mais faut bokenda na banorme. Tomonaki ya Robinho Mundibu, ntango bakendaki, ezalaki na norme, non? Et bien, pourquoi Koffi Olomide eboti makambo eboti lelo? Moni esalaka mpasi, moto asali travail moko boye et par après azozela baretombées. Maintenant baretombées ngo fari na ndenge abie komo ya siko na ndenge mabe. Toza bato, même ata yo frère na nga, so osali nga mabe moko boye, bon, na place nakende mpe tout na kodéborde mpe, ozo comprendre, po par rapport ya balangage oyo tobimisaki entre nga na yo. Donc toutefois, nga na koloba kaka Koffi Olomide, peut-être balangage mpe abimisaki ezalaki mpe bien te, mais normalement faki eleka na ndenge ya kimia. Toza bacongolais biso tu. Omoni elo mo na Kinshasa sikoyo, elo ezoboma biso état de droit, ozo comprendre? Tala grand Mopao, moto alakisa bato tu banzela, moto abimisa musicien lokola Fally Ipupa, ozo comprendre? Sikoyo bohumilie bongo. Ok, voilà, merci beaucoup T20. Lelo Koffi Olomide s'est dit aza victime ya complot moko pour kaka ba ridiculiser, ba éliminer sur l'échelle mondiale ya culture et puis ya musique. Yo personnellement, tant oyokaki ba propos wana, omilobelaki nini? Koffi Olomide aza na raison et parler au profiter pour pesi conseil na Koffi Olomide? Oui, en fait, nga mpe na kozongo bongo. Donc peut-être eza clique moko boye, balingi basali complot na bango mpona kohumilie artiste, mpo wana eza suka na humiliation. Po ntango bakangi biso tu, tomoni video, omona mpena ke moto aofilme mpena boye, aofilme mpena. Et puis Koffi mpe atalaki aire ya nini, ya quoi, ya caméra, kozo comprendre? Ntango atali bongo, aza mpe na choix te. Déjà bokomokende na ye, aosala nini? Mpo na nga, Koffi Olomide, nga na kojuge bon, akende soki na babrutalité te, akende mpena, akende ye taki artiste. Nayebi ke aza na avocat na ye, baki afundi bango. Soki baza basoda, soki baza bainspecteur, soki baza banani, akende auditorat ezali, afundi bango, balandeli bango, bakokanga bango. Donc voilà, après basambi, oyo oza na raison, c'est bon, oza na raison te, c'est bon. Mais mpo na nga, namoni ke Koffi Olomide aza na raison ya kofunda bango. Koffi Olomide mpenza aza na raison, aza mpenza na raison, mille raison ya kofunda bango. Basala ba qu'est-ce qui s'est passé? Oui, nzembo, mais bakanga moto na bafaçon bakangela Koffi Olomide te. Donc voilà. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Shadrach Maraoula, papa d'Histoire, bonjour. Ouais, bonjour, Jeffer Mikote, le Phoenix, journaliste intelligent. Voilà, vous avez moko ya baito bazaka accro na milieu médiatique et donc tozana nous avis na yo nanu par rapport ya arrestation ya monsieur Koffi Olomide suite makambo nyonso elekaki. En tout cas, tant namonaki ba image, esalenga pasi. Esalenga pasi, esalenga pasi, en tout cas, esali bien te. Na niveau ya Koffi Olomide, tala, tosakana na vie wana te, hein. Mpona biso ya bacongolais, toyeba grandeur ya bamusicien te. Oyebi ke vie wana aza icône. Oyebi biso tobandi oclasse ye, totie na rang ya baYoussou, baAlpha Blondy. Nayebi te soki nango mibunga, ozo comprendre, par rapport ya game ya vie wana. En tout cas, bakoya komeme na niveau wana te. En tout cas, justice na biso aire moko mpe boye, tozongaka mpe mwa nsima. Moni bolamu, moto aza na babi aimons-nous vivant, aimons-nous vivant ngo. Sikoyo na babiloko ya boye, Koffi Olomide aza nayebi te so na otia. Donc totie légende, aza légende, tozo comprendre. Tobeta tour moko boye na abiri na Brazzaville, tocomprendre, toaccompagnaka artiste musicien moko na Brazzaville. Place tobanda ovanda, moto andotambwisa biso, papa na bango, père wana kozala na ba 72 ans, nayebi te so akomi te na ba 4 te. Kai ya pa bakala mingi te awa tovandi siko na père wana, mpo aza congolais ya ngambo. Abeta lisolo, abi ngai nde na boye na ndako, so nabeli amonaka nauti mosala, so na na stress, fo nayoka Koffi Olomide, ozo comprendre? Nayoka Koffi Olomide oyo, nayoka bien. En tout cas, so na na bastress, nayokaka Koffi Olomide, congolais ya ngambo. Parce que biso moko bacongolais ya awa, bakinois, mponi tokobana osaka na bato oyo baKoffi Olomide? Tala, baa balégende, kobukana te noko. Tokotya mona barang ya baYoussou, baAlpha Blondy, ozo comprendre? Sikoyo ntango tonéglige bato ya bongo, lelo so basili tove mpena tia esprit mpena kende na ndenge na boye. En tout cas, na Congo na lobimisa so eloko te, ozo comprendre? Mpo image wana etamboli monde entier, tosaliri ye, ozo comprendre? Nayebi te bamituya mosusu eza nini. Ok, selon yo, eloko nini oyo osepela yango te? Façon bakangelaki ye to eloko bakangeli? Mpo tomona bapays ebele, ba Michael Jackson bakanga bango, ba R. Kelly bakanga bango, ba 50 Cent bakanga bango. Eloko nini osepela yango te? Façon bakangelaki to eloko oyo bakangeli? D'ailleurs, na osala noni mpo bayokanga ye. Asalaki nao nini? Ezalaki suite ya suspension ya ba, ya huit chansons na ye e natangela mbangu mbangu ipipi papa ngwasuma papa mobimba alido euh, jour de joie na élégance parmi batitre wana baakize ye bainsanité ezalaki makasi na ba huit chansons natangeli epuis na bapropos oyo atenaki e na émission moko alekaki pa confort moko na ti lokole. Merci. So na répondre eza deux questions. Olobi bakangi ye mpo na bachanson parce que la personne Koffi Olomide, monsieur Koffi Olomide, na banzembo na kokanga ye mutu, différence nini ezala te? Émission eza ya yo, ozo comprendre? Mais so tobi tozonga na ndenge ya normalité, bokangi bachanson, bosuspendre yango, eleka te. Eza huit chanson. Na huit chanson wana esi bosuspendre, aleki na TV, abi to wana état de droit, ozo comprendre? Aleki na TV, alobi opinion na ye, ozo comprendre? Toya na mboka oyo Congo, fo tolobaka bavérité mosusu. Ozomona mboka yango ezobonga te mpona biloko nini? Mpona vérité alobi ya ba 2500 baliaka, ozo comprendre? To bafuta yango na ndenge ya chèque te, to na ndenge ya environnement bancaire te, ozo comprendre? Babiloko na fo totenir compte nango. Bango nde bakonzi ya mboka, bamoni ke moto adévoile biso, basimbise touche oyo bosimbisa moto touche. Omoni leta ntango aya kokanga moto, akangaka moto, abrutalize moto, mazala na raison, mais bango baperdre raison, ozo comprendre? Baperdre raison ntango babrutalize monsieur Koffi Olomide oyo aza icône, légende noko na bapays mosusu. Nalanda interview ya Samuel Eto'o, aoloba: "Ngai nakola na miziki ya Koffi Olomide." Ozo comprendre? Na kati ya car bainterview eza bachaîne moko bamindele kaka, nabosani boko yango boye. Abi: "Ngai nakoli na miziki ya Koffi Olomide." Samuel Eto'o aza grand star, ozoyeba yango, abeta na baMessi, baRonaldinho, baCristiano Ronaldo na ndenge ya game boye. Noko wana so aposte eloko na yo, epesa makambo. Aoreconnaître monsieur Koffi Olomide na Afrique, ozo comprendre? Bayusufa baza, baAlpha Blondy baza, bayusufa kutu toza, bayusu ndoko baza wana, ozo comprendre? Bayebi ndoko wana. Sikoyo biso lelo, biso mo bacongolais, tozosala babiloko mpo todénigre, tokitisa monsieur Koffi Olomide. Yango ozomona babiloko, problème okende asala aimons nous vivant, tomona asalisala yango na baartiste ebele. Biso moto tolingana te. Oyebi ke biloko etamboli monde entier. Koffi Olomide aza grand star. Conseil nini mpe okopesa surtout na Koffi Olomide suite makambo nyonso akutana ye na? Te, aza mokolo ya papa, oyebi kaka papa. Ah, donc elongo na koloba na Mopao, en tout cas nayokaka banzembo ya vie mpe na fan na ye, azonga mwa moke nsima, atika mwa badélire moke, ofaza na bamaîtrise ya babiloko mosusu. Via koli lelo oyo, bawera, bajibe baa lisusu mpe na bamonopole ya mambo ebele te. Baoyo baoya babina file, baFabregas, banani, fo balanda baexemple ya bavie wana, ozo comprendre? Likambo ekozala be moto akoboma moto, Koffi Olomide. Likambo ekozala be moto akosangisa bato na minute oyo, c'est Koffi Olomide. Il faut toloba yango, mpo so tolobi yango te, VPR mo boye aobunga temps, kokotisa bango na bapolémique, babiloko. En tout cas ve tika babiloko wana, ve akoli. Voilà, merci beaucoup. Ouais, merci. Ouais, ndeko, bonjour. Ouais, bonjour. Kombo nani? Kombo Kirite Chimpi. Voilà, et tolingi juste tozwa avis na yo par rapport ya arrestation oyo ekomelaki artiste na biso Koffi Olomide. Yo personnellement, ntango omonaki image wana e omilobelaki nini? Non, c'est vraiment regrettable, c'est vraiment regrettable. Non, de ngai nakoloba basali réputation ya Koffi Olomide. Koffi Olomide aza icône noki ya musique congolaise, ya musique africain aussi. Il y a des gens bara libanda, baartiste peut-être biso tomona bango danger, babangaka Koffi Olomide. Peut-être komona sikoyo image ya boye, eyebisa ngai totie artiste na biso wapi? Mpo na ngai, vraiment naza vraiment déçu, naza vraiment déçu mpona comportement ya l'état na biso. Naza vraiment, donc na regretté makasi na comportement, po je pense pas moto lokola Koffi Olomide bakokende na ndenge bakende ene wana. Moto lokola Koffi Olomide azomérite, il faut invitation, akoya akorépondre, akorépondre na invitation. Akokima mpo ani? Asali nini? Aza na babien peut-être koleka likambo asali sikoyo. Mpo na ngai, Koffi Olomide aza moto, il fallait nanu invitation, aye alobi oyo ayoki bino. S'il s'agit asalaki erreur, batia na cachot, eza problème te. Boye eza problème fa Koffi Olomide akota cachot, auta kokota prison Makala mpo asalaki erreur. Soki mpe asali erreur neti de ngai naomona erreur mpe Koffi asalaki wana te, ekomi grave kaka mpo adénonce, adénonce peut-être oyo biso toyebi te, oyo peut-être bakonzi soki mpe ya bacensure. Mpo na nga, kocensure yango, il faut balongola yango, baboma yango. Mpo na nga, censure, il faut balongola yango, baboma yango, mpo namonaka mpe eloko censure esalaka te. Bamusique ya baivoirien, banigérien, bacamerounais, ya baaméricain, tout consort ya monde entier eleka awa, bacensuraka wapi? Bakendaka na censure na biso, bafuti mbongo, mais pourquoi elekaka gratuit na bachaîne na biso tout sans ke bafuta eloko? Moto lokola Kofi Olomide, non, je pense pas. Soki peut-être aza na bainsanité, ezali bobenga ye, bokocréer eloko moko ezala peut-être mpona conseil ya baartiste te. Culture na biso esengi boye, esengi boye, esengi boye. Biso oyo ezalaka te, bazelaka kaka mabe. Donc bapréféré osala nde mabe, baya bakanga, basala bese mode. Ngai, moto lokola Kofi Olomide, basala ya mabe, kofilme Kofi Olomide, video wana epanzani monde entier, esali vraiment bien te. Image na biso eza sali libanda partout. Moto lokola Kofi Olomide, komona kolela ya Kofi Olomide, komona bapardon ya Kofi Olomide pa individu, peut-être soda moko boye aza eloko te, banda lelo ti lobi de ngai basololi vraiment vraiment mabe. Et voilà, par là olingi olobaka oza de même avis na Kofi Olomide oyo alobi ke non, aza victime ya complot moko oyo bazoluka badéstabiliser mpo baridiculiser sur l'échelle mondiale, et puis na bato nyonso balingaka bon koconsommer musique ya Kofi Olomide? Non, complot, je pense pas. Complot, je pense pas. Eza nango kaka eloko moko ekomaki kaka. Pour moi, je pense que soki Kofi Olomide mpe alekaki na télé te, aloba oyo alobaki wana, likambo yango mpe elingaki ekóma te ke okende yango ya complot na wana pema wana. Vraiment, je pense pas. Wana ekozala yango raisonnement kaka peut-être, mais eza vraiment bongo te. Complot, je pense pas. Merci. Ok. Oui, ndeko, bonjour. Ouais, bonjour. Kombo nani? Kombo nanga Christian. Ouais, voilà, et toyingi tozwa nanu avis na yo par rapport ya arrestation et oyo ekomelaki ndeko Kofi Olomide et face ya justice na commission ya censure. Bon, je crois na otaki oloba déjà na micro moko ya chaîne moko awa. Makambo ya Kofi Olomide, justice bake nango mwa mabe ndenge bayaki kokanga ye na façon agressive et tout. Donc fallait pas bazwa ye bongo mpona bapropos atenaki na émission moko natalaki na chaîne télévisée moko. Donc azalaki na raison na ye quoi. Soki kointerpeller, fallait bainterpeller calmement, secrètement, mpo mbongo basengaka bango ba 2500, nalobaki basengaka yango secrètement. Donc elobi te ke mpo sikoyo na oya kokanga mpo moto adévoile ke bosengaka ba 2500, esenga te bayokanga brutalement bongo. Balai basalaka nde basalaka makambo na secret quoi. Na oyo bango basali lokola kohumilie mpo abimisi peut-être vérité ya ba 2500 wana, oyo peut-être Congolais moko te ayebi te ke non, musicien so abimisi nzembo na ye, fo afutela yango 2500 $, oyo Kofi adévoile. Mais soki raison eza mpona mambo ya babêtise wana, même nzembo ezalaki ifalaki ezala censuré, fallait pas kokanga ye bongo na ndenge ya humiliation bongo wana nde wana nde te. Ok, voilà, suite ya makambo nyonso olobaka sur Kofi Olomide, bato bakoma kocompare bafuta jalon, badino, baasperi e bakomi kocompare na batitre lelo oyo. Ntango bato balobaka kino Kofi Olomide achangea, Kofi Olomide azala so na même texte ndenge ezalaka na kala, eyo mpo partageaka avis moko na bango mpo lelo ndeko lelo ase retrouve mpe na makambo? Bon, wana vraiment côté wana na partageaka avis moko na bato oyo balobaka ke non, musique ya Kofi ya kala eza so musique ya Kofi ya lelo te. Comprendre po peut-être ngai nayebi na age na ngai moyen kolobela te, mais so nalobi ke non, nazalaki ère Kofi adébute carrière na ye wana ya lokuta, mais au moins bamusique na kala, bapomme verte, bafuta jalo, baaspiré, nayebaka yango à travers oncle na ngai moko responsable quoi. Ye nda bando oyoka yango, omona azosala ata batravail na ye ya nchik, atie mwa musique wana na mwa volume ase, omonaka non, ça va. Na inspira, na s'inspira na banzembo ya Kofi wana à partir ya oncle na ngai wana. Mais après wana nakoloba yaka après ba badépart ya baFally, badépart baFally, babord ezanga nkombo, baalbum wana elandi wana, nayoka vraiment te. Oncle na nga avanda baconcentre yango, mpi nalandela, yebisanga ke non, musique ya Kofi akala eza ya lelo te, Kofi abebisa musique mwa bamambu moko koyoka na bana te, eza ekota mo ebele. Voilà, puisque yo otira mpe expérience na omona oncle na yo moto akala responsable olanda chanson ya Kofi e lelo oyo, s'il faudrait kopesa conseil moko na Kofi Olomide par rapport ya expérience oyo omona oncle na yo respectable, moto borespectaka na famille, aoyoka nzembo aFally ya plutôt ya Kofi, mais lelo oyo asalaka yango lisusu te, s'il faudrait kopesa conseil na Kofi Olomide par rapport ya expérience na oyo vivre wana, olobani? Bon, mpo na ngai, nakosenga na vie abeta musique na ye, donc azongisaka style na kala quoi, azongisa style ne ya kala. Donc Kester aa na bateste moko ya makasi, eh? Mais Kester ayemba bétise te. Toyokaka banzembo ya baKester, surtout mpona bato balela babolingo lokola bamutu na ngai Shadrack Disquared, ayokaka trop King Kester, emene ya banoni. Batala nsima donc bêtise eza te. Ve azongisa kaka style ne wana ya kala. Azongisa kaka style ne wana ya kala ke ba musique ya lelo oyo donc eza eza ezo éduquer vraiment te ke ba futa jalo ba musique na na kala. Ça va, merci. Okay. Bonjour ndeko. Bonjour. Kombo nani? Philippe Antoine. Ok, voilà Philippe Antoine. Ah, voilà. Très belle coïncidence. Kombo moko na eh, artiste na biso Koffi Olomide. Na biso toza informé na makambo ekomelaki ndeko na biso Koffi Olomide. Oui, naza informé. Avis na yo ezalaki na nini par rapport ya arrestation na yo? Bon, namonaki yango ezali mabe eh, par rapport à artiste neti icône moko neti Koffi Olomide aza icône ya mboka oyo. Toso totanga ba parmi ya ba RDC oyo na biso oyo aza icône vraiment. Bayebi bamema yango na ndenge ya bongo, nasepelaki na yango te. Tant que aza ndoyi na nga mpe Antoine, nasepelaki na yango ata moke te. Ok. Et voilà, et arrestation ezalaki dû ya ya commission ya censure, ba censuraki 8 titres na ye oyebi, Ipipi, Papa Mobimba, Papa Ngwasuma, Alidor, Jour de joie, Élégance, et puis na la femme de quelqu'un. Est-ce que selon yo, tant oyokaka ba nzembo wana, o reprochaka Koffi Olomide na na ba bêtises to ba insanité na kati ya ba 8 titres na tangeli wana? Ouais, na reprochaka. Ba nzembo parce que Koffi ya kala na ya lelo aza esu ndenge moko te. Koffi ya kala biso tondo kola na ba aspirine, ba futa jalo, toyemba yango donc o sentiment que olamuka na yango biso na oncle na biso yango beta na palais tondo sepela ma nzembo ya kala mais yo mwa moke ozoyoka yango sepela mais par rapport ya lelo Koffi, Koffi abebisa nzembo, abebisa musique na ye pema par nayebi te eloko nini ebete na mutu mpona musique na ye ebeba bongo ba insanité ekota makasi même na ba clip na ye. Insanité kota makasi nga natala clip moko na lifanto na nga na palais po aza na 10 ans obi namoni ma la fille aza na nsima monene mais string feme dessine na nsima ezolakisa maka string yango eza éducation nini nakopesa mwana nalongola yango mbala moko donc Koffi mabebisa musique na ye nga par là mpana nakoloba Koffi Olomide amérité côté wana vraiment côté ma censure mérité côté wana po eza même avis na censure si si na mérité vraiment parce que ezalaki trop trop c'est trop moni trop vraiment azongisaka musique na kala. Ok, voilà obi azongisa musique na kala. S'il faudrait kozongisa Koffi Olomide mwa moke na extrait ya nzembo ne oyo ya kala opeta mosusu à travers yango ekoki mpe koaider okobeta mwa morceau nini oyo elo na motu na minute nati futa jalo hein? Bon beza nango banzembo eza ebele mais sikoyo toza na humeur moko mosusu ya koloba me ebele eza te mais ngai nakoloba kaka oyo nakobakisa biloko moko mpona Koffi Olomide. Moni arrestation oyo Koffi Olomide esala bien te, esala vraiment bien te arrestation ya Koffi malgré eza nango mpasi mpona bato nyonso bato baotala kaka Koffi ndenge azali icône. Koffi ayema banzembo ya bien mais batala mpe mabe nano ya Koffi mpe asalaka na mboka oyo mpona nini kaka ezalaka kaka Koffi ata babiki ya manga yango ya kotela babambaka moto mpo wana ezalaka kaka ye mpo wana ezalaka Wera te mpo wana JB te base réservaka. Et puis oyo nga namoni makambo yango elekaka epa ya Nati Lokole soki alingi alobela baautorité elekaka na émission ya Nati Lokole pourquoi? Voilà, aujourd'hui, Koffi Olomide s'est dit victime, il y a complot moko boye, pour ba déstabiliser, ba ridiculiser. Vous partagez avis wana na Koffi Olomide? Oui, na partager ça composition de Salamaki, et composition ba ebe ke so ba sali bon Koffi roleka, pour Koffi ba bi te ma moto moto, so eloko eleki, les fois leka loba kaka. Autant roleka loba bongo, ba ozoyeka na jeu d'attrape bongo. Ok, voilà, s'il faudrait couper sa conseil moko na Koffi Olomide. Aza papa, conseil ko ozala te. Aza papa. Parce que vous avez pas mal de consommer rapide musique. Moi idée ni na repesa mes conseils te. Na conseil na repesa idée pona papa Koffi Olomide na robengela bongo. Ameka na rodose nanu. Hein, ameka rodose po na ko ke fo akene Brazza ba lingeke te, c'est pas ça. Eza l'état. Et puis mutu akangi yo na wa filma qui est fallait kende na ndenge bongo te. Fallait que pona ndenge bongo te. A doser kaka. A doser na ye kaka. Ndenge bien, a doser kaka. Merci beaucoup. Okay. Valdi Tambwe, bonjour. Oui, bonjour, Massananga. Voilà, toninga juste ozwa avis na yo par rapport à l'arrestation et artiste monene mboka na biso Koffi Olomide. Yo personnellement tango omonaki ba image wana, omilobela nini? Oui, touché nga premièrement, talaka Koffi Olomide azali parmi ba aza compté parmi ba personnalité emblématique ya mboka na biso, surtout pena na secteur socio-culturel wana Koffi apezaka, Koffi apezaka ti libanda mboka. Koffi aza motu oyo Ntango mosusu bakoki komema na procédure wana te na ndenge ya mabe te, kozala na parti pris te. Donc bakoki wana bakokanga ye soki asalaki infraction na ye, mais ndenge bamemelaki yango vraiment, en tout cas nayebi ke echoke bato ebele, echoke bato ebele. Yo momonaki bacommunication morose, bacommunication mosusu vraiment esalaki mpena bien te, éclaboussé communauté afro congolaise mobimba. Ok, voilà, lelo Koffi Olomide s'est dit victime ya complot moko boye, bazoluka ba déstabiliser et puis ba ridiculiser, soit ba humilier carrière artistique na ye. O partager avis moko na Koffi Olomide? Oui, bon, pour la question nyonso na paraphrase idée wana, bon, nayebi te vraiment so bato basali yango mpo na bulike ya koboma ntango mosusu carrière ya Koffi Olomide, mais na nzeli te bakoka. Koffi Olomide, c'est un homme fort, c'est un homme fort. Okende na ye kaka boye te, oboma oboma nini na ye, mpo ata na bakonzi ya mboka wana esika bazali wana, ya des gens oyo baza bafanatique na ye, ocomprendre, ya bafanatique ne baza wana. En tout cas toluka tosalaka eloko moko atake biso na biso bana mboka, tozalaka bapatriote, ocomprendre. Soki otie molimo ya patriotisme na motu, en tout cas vraiment olinga olese ntango mosusu ndeko na yo te. Yango wana kaka. Ok, voilà, chaque fois que baopisi nebimaka, bareprochaka ye mingi kaka na bainsanité na baalbum na ye, na même na baclip na ye. Est ce que mpo na yo ezalaki raison moko te oyo kozala mpe ke non, Koffi Olomide azala mpe lelo oyo mpe tondi face mpe ya justice ya mboka na biso? Oyo wana ekoki kozala nango normal, ekozala nango normal, mpo lelo oyo moto ata olobi nde ni bainterprétation ezalaka ebele ebele, ekozala nango mpe normal. Côté wana toza bato, fo tozala quoi, impartial, tozalaka vraiment nde bino bolobaka église au milieu du village. Tomekaka mpe kokabolaka mafuta na mai quoi. Soki mabe ezali, fo kodénonçaka. Nayebi ke mabe ezalaki yango, ntango mosusu bainterdisaki oui chanson na ye, basalaki excommunication, babeleka su te. Mais na kotala boye vraiment, ndeko na ngai, ya na nzembo mosusu namoni wana quoi, oyo bayembi na Singila, bainterdit yango. Eza nzembo ya Singila, La femme de quelqu'un, eza nzembo ya Singila. Nayebi te, ah, bakata yango mpo wani, mpo so nalobi bongo na kotala mpena secte bandeko ebele ya libanda mboka, banzembo na bango ezalaka consommé. Ah, ezala eza na communication mabe, mpo kotala boye banzembo baaméricain na batélévision na biso elekaka na batrace, ezolekaka na bachaîne câblé, omona bainsanité mpe ezalaka ebele. Mpo so ozwi banzembo na bango wana, otraduit yango na langue na biso, ezala bombe, ezala pito pale ya kosakana te. Baclip na bango ezalaka ndenge omona clip mosusu mpena mwana mwasi avandi, avandeli mobali, mobali azobete mbata na bafesse, bamo ebele ebele wana nyonso eza ba n'importe quoi. Eloko nga na osouhaite nde ezala mpena ke soki bando olandela makambo bongo, balandela mpena mosala esalama en bonne et due forme, babanda na amont ti na aval quoi. Nde baloba la charité bien ordonnée commence par soi-même. Nde basali yango mpa Koffi Olomide, basala yango mpe mpa bato mosusu, pour vraiment makambo esikende bien. Mais procédure nde pene eza pena bien te, eza pena bonne te. Makambo ese ebongaka vraiment ezala nano communication, ezala échange. Est ce que eloba ndeko nanga Thierry Mombaya, est ce que ba, excusez, est ce que bandeko wana ya sensi comité wana bazwaka mpe chance ya kocréera baatelier moko de formation, bacommuniquaka mpe, bas'échangeaka mpe, mona bandeko nyonso baartiste, mpo bango nde baza bato oyo baza na instance na bango, baogérer, fo bango na bango basola, baza baennemi te, bakovivre en bras de fer te. Biso toza bandeko. Nde président Mobutu andolo batata bo moko, mama bo moko, ocomprendre. Alire wana ya okende yango bongo ezocréer déjà mwa soubresaut, vraiment batressaillement entre bango na baartiste. En tout cas bameka mpe koréorienter. To na posa émergence, to na posa reconstruction ya mboka. Reconstruction ya mboka eza kaka te totonga baimmeuble, en tout et surtout sur le plan mental, sur le plan économique, nyonso wana so wana posa nango vraiment. Merci beaucoup. Ah, merci, merci. Mais nga na bakiselo mosusu eya mpe na bachaîne ya télévision ebele oyo bazolekisa bathéâtre, okuta na kati ya théâtre publicité bandi, mama azoexpliquer bato ndenge nini ya kolala na mobali na mbeto oyo mpo agrandir troisième pied na yo, fosala boye, fomela eloko boye, bapesi yango na basobriquet, bazobenga basexe babirin. Oyo communication eza facile na bana mike bazocomprendre yango. En tout cas eza mpena bien te, eza maladroite vraiment mpo na communauté na biso. Merci ndeko. Ouais, bonjour confrère. Ouais, bonjour ndeko. Boni? Ouais, ça va, ça va, merci. Mbote pe na bato tout bazolanda biso, o batala biso partout à travers le monde. Voilà, bato balando partout à travers le monde. Tonga to banano avis na yo par rapport à arrestation ya artiste monene na mboka na biso Koffi Olomide. Yo personnellement tango monaki ba image wana, omilobela ki nini? Bon, tant namona ba image wana, premièrement na olongola chapeau pour na respect ya bato tout oyo batalaka biso partout à travers le monde. Tant namonaki image wana echoquaki nga makasi, esalaki nga mpasi komona na niveau ya artiste monene ya mboka na biso, koya kozwa ye bongo ni mandat d'amener, parce que domicile na ye eyebani, palais na ye ezalaka na Montfleury, oyo bato tu bayebi ezalaka na Montfleury. Il fallaki basala yango proprement mpo esalir mpe personnalité ya balobaka nini ya mibeko ya mboka na biso te, comprendre. Donc il fallaki ba ya mpena na mokanda, mandat da nini, convocation eye bapesi, balobi ke te, il fallaki oya kose présenter na parquet. Mais nde baye mbala moko bongo na mandat d'arrêt, kokanga moto, un grand artiste ya mboka na biso, esalir mpe personnalité ya mboka na biso na monde musical par rapport ya libanda, ozo comprendre. Nandimi te, ta mosusu na bamboka lokwa oyo ba paix à son âme Bob Marley, bien ba Arafat oka auti okufa, oyo nandimi te ke na mboka na bango na Côte d'Ivoire bakoya kozwa ye lokola mwa ntaba moko boye, ondie mwa motu moko boye oyo aza ta mosusu na kombo te. Donc esali vraiment pasi, esali vraiment pasi, et puis ekitisi valeur ya musique ya mboka na biso. Donc musique oyo bango basalaka ekotisaka l'art fort na bagouvernement na biso, basortie oyo baartiste musicien basalaka, mpo bato ebele bayebi te, ekotisaka bal'art fort. Mais komona moto oyo avalorisaka pays, moto oyo atikali lokola icône, parce que vieux Jossart après Koffi Olomide, donc ye mpe atikali comme l'un des bateaux baza bamikolo na bamusique ya bamboka na biso, mais kotraite na bafaçon wana, en tout cas c'est pas bien. En tout cas, merci beaucoup. Partant ya makambo soloba, vu que Koffi Olomide atikali mokolo, atikali icône ya mboka na biso, et yango nde pour ça que c'est plus de dire que non, lelo aza victime ya complot moko, bazoluka baréduire yo to baluka bahumilier et carrière artistique ne. Ozali même avis que Koffi Olomide? Donc, kozala même avis avec Koffi Olomide, oui, parce que na monaki autaki na parquet déjà, aporter plainte. Tozalaki wana na baken Piana, baconfrère mosusu ebelebele, toalai wana. Aporter plainte, aporter yango te mpo ta mosusu asala mwa ndenge moko, mais aporter yango mpo arecadre makambo oyo esalama. Nakoyebisa yo, bato oyo bayaka ata mosusu kokanga biso awa, bayaka bakangi Ken mpena, bakangi Manike, ndenge bayelaka biso, en tout cas ndeko na ngai, okosepela te. Baye mpena, on dirait baokanga imbécile moko boye, on dirait mutu moko boye, sans convocation, sans mokanda, bazwi yo, bakende na terrasse moko boye, bafandisi yo, et puis aire moko boye bakobenga magistrat wana, asala dossier, asali dossier mo mbangu mbangu, okomona ekei mpe ti moto ake mpe makala, ozo comprendre. Omoni mosala oyo tosalaka oyo eza bagrand misala oyo na bamboka oyo bayebi mosala oyo, barespecte yango makasi. Quatrième pouvoir, ozo comprendre, quatrième pouvoir, président de la République Fatshi oyo napesi mbote na États-Unis place azali, areconnaître biso na discours na ye ya investiture, ozo comprendre, aconfirme mpena ke presse, tala, basakaka na presse te. Presse ekweyisa yo, ekitisa yo, ekosala oyo na badegré moko, mais bayaka kokanga biso na bafaçon wana. Parce que ngai nasepeli kutu verambo amemango mpena na baprocédure ndenge azokende yango mpo erecadre mpe makambo, alakisa bato ndenge bakangaka moto, ocomprendre, po ta mosusu ya bamibeko yango ezobunga, balakisa nano ndenge bakangaka moto, ekosunga mpe biso oyo bayaka kokanga biso lokola bambwa, bataba, ekosunga biso kaka. Merci beaucoup, ndeko. Laura Chou, bonjour. Bonjour. Boni? Bien. Voilà, oza moko mpe ya bafemme des médias, tomi tozwa nanu avis na yo par rapport ya arrestation et artiste na biso Koffi Olomide. Yo personnellement, ntango omonaki image wana, en tant que femme des médias, ofréquentaka mingi milieu wana, omilobelaki nini vi rang ya artiste na biso Koffi Olomide? Premièrement, nalobaki non, nga personnellement, image wana esepesi nga te déjà, parce que komona un artiste, un grand artiste lokola baKoffi Olomide, babato basepelisaka mboka, babinisaka mboka, donc il fallait que bazwa image wana wana, eza déjà kohumilie Koffi Olomide. Koffi Olomide, ndenge aza wana, aza déjà, ndenge nalobi ke non, aza icône, aza légende ya musique na biso. Donc mpo bavaleur wana, faut bakopesa wana ba comment na baartiste na biso. Nga déjà batindeli nga image wana, namonaki yango mpe namonaki wana bapage polémique. Ndenge nalobaki non, biso YouTube ya cop na biso ezalaka mwa accro na mambo wana. Du coup namonaki wana bapage, na meki oclique, natali, et puis namona ami na nga moko atindeli nga mosusu. Esepesi nga te déjà, parce que baKoffi Olomide towana, faut topesa bango bavaleur moko boye oyo esengi, faut totiaka bango. Baartiste musicien baa bato moko mpe kena basepesa mboka mosusu, baza reconnu na bamboka mosusu. Tomonaki DJ Arafat auta akufa mpe ya son âme déjà, tomonaki baKoffi Olomide bakendaki, tomonaki baFally mpe bazalaki wana. Donc esalaki bien déjà kokende korendre motu, omona player Koffi ake, botanga Koffi, Koffi, baoganga non, le grand mon pas le quadre. Nga namonaki baimage wana, natalaki yango wana, ezalaki na Côte d'Ivoire. Sikoyo motu moko baopesa ye barespect na ndenge ya libanda, pourquoi pas na pays na biso? Donc esalaki vraiment bien. Tatuka nga nazalaki contre yango. Mutu oyo asalaki bongo ya filmaki eza ja kohumilie artiste comédien pas parce que Koffi Olomide a déjà père de famille. Nga linga te basaka na ba père de famille parce que nga pe naza maman, j'ai un enfant, tu vois. Donc osaka na papa mutu mo aza na bana na ye, hormis non makambo na musique, mais c'est un père de famille, aza responsable, aza na bana na ye. Moi on dit stone total ka tomona ba Instagram na ye, atalamaka tomona rosa publicité na ba Rihanna, azo représenter ba marque ya ba parfum, on parce que nga na na Instagram, ana ba followers ebele na Instagram. Donc otala omonaka nde baohumilie papa na, en tout cas c'est pas propre te. Bane kopesa ba artiste na biso valeur, donc c'est un peu voilà. Aujourd'hui Laura Chou et bandeko na biso ya Côte d'Ivoire basengi, balobi soki bolembi na bino Koffi Olomide, bopesa na biso ye. Est-ce que mpona yo kosala analyse moko ke non, elingi olobaka tokomi déjà koperdre bavaleur oyo totikalaki nango? Ben oui, en quelque sorte, oui, déjà, parce que baza na raison. Comment là que non, mutu, oyo aza musicien na bino, artiste na bino, tobi, oyebi combien de fois Arafat? Arafat azalaki aimé te mpona bato mosusu, malgré azalaki na population na ye banda olinga ye. Kokufa neti nga déjà, en gros, Arafat na banda kotala na ngai ye, mais notia mpe na makambo neka te, mais akufi, tomoni valeur na ye parce que na mboka ne balingaki ye, balakisi yango. Siko RDA, baivoirien basenge seke bamonake non, mboka na biso bohumilie ye, botie na place nete esengaki faki botia ye. Nabi ya mutu oyo boza bofilme ti aolela, opesanga telefone nanga, c'est pas propre mpo na biso, esali deya réputation na biso ya mboka na biso. Ngai na uta omona badéterraki corps ya Arafat, na commentaki na bapage ivoirien, nabi ke non, les Congolais nde nous sommes de fous, mais tokosala baimage, toke kodéterrer comment corps ya mutu? Mais ko tozomona na mutu oyo déjà babi aimons nous vivants a déjà, boyokanga motu oyo bokangi ye, bozofilme, fallait kaka bokende na ye ti place yango, bosengaki ye asali bamakambo na ye nyonso to asambi, et puis voilà. Mais kosala bongo eza kohumilie. Plus les gars alobaka non, ofaire ofingaka bato. Ngai natala, namona place Koffi Olomide afinga te, namonaka no aloba vérité ke no oyeba nzembo efai kaka ke non na censure, parce que ndenge tola oyo yo oyebi bao bata soki bayebi. Donc soki baivoirien basengi no batikela bango Koffi Olomide, moi j'appuie cette idée parce que eza déjà kohumilie artiste na biso congolais. C'est un grand artiste, abinisa biso kutu avant biso tobotama da toyoka bakofi bazala epe toyobotama, tomona pena bakofi. Nga premièrement nauta okende na ndako ya Kofi, dernièrement tozali na baken bapatri que je salue, namonaki no arespectaki bachroniqueur na bachroniqueuse, apesi bato bacaution na bango, et puis apesi bainvitation. Soki na mpe totala concert na show ezalika kitoko, tosala mosala na biso calme. Donc oyo na osenga kaka respect à nos artistes, artiste nyonso nalongoli te. Donc oyo tosepesa mboka na biso, nasengi respect na ye. Donc voilà. Monatie botalelanga Kongo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site Pola Pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Pour nous, information à temps réel. Biso nyonso tobina Kongo température eye na mopepe ya sika, yaya tobina ye Kongo eye na mopepe ya sika.